Papa, papa. Mais pressé mbango. Oracle abima. Ah, bébé Payaki. Soki kaka otuti se kokomi. Gabiara dotina ona nkuka ndongo fina. Oyo eza minute ebele. Oloba so nakoti na banda montage na okata. Botonga nga nini te mpo ozotonga nga misu kaka, ozotonga misu kaka. Nayebi kolati kitoko lelo, nayebi. Oyo bamapasa bango, oyo mapasa bango oyo. Na divine babia deleki babi de compétence soki bango bozela. Boyaka moko à l'autre. Kaka nde toyebisa bino banda na morgue, banda na morgue, toloki na morgue, toye na église, bongo na église. Na moment oyo ozomona déjà tokómi na kati ya cimetière, epai wapi tokoki kotika yaya na biso, mama na biso Mima Odia, oyo azalaki moko lokola biso, oyo ye mpe anda kotelema boye. Lelo biso toye kotika ye. Nazanga moko te, bozomona na nsima baartiste bazali mpe libota to bana ya mama Mima Odia, toza na bango awawa. En tout cas, merci na baabonnés na biso nyonso. Merci, bocontinue kos'abonner na bachaîne na biso, bocontinue kopartager mpona likambo oyo ekomeli biso na libota na biso ya monde ya art. Nazanga moko te, nazali na bana ya mama Mima Odia. Nayebisa bino na ebandeleke ya mama Mima Odia azalaki mère double, abota ya bamapasa mpe abota kaka trois filles. Trois filles nde natemi bango liboso awawa. Na kobanda na droite na ngai, comme ça bona yawa se présenter. D'abord, mes condoléances. Kombo nani? Belgrâce. Belgrâce, oza nani? Oza lipasa. Ok, lelo mama atiki biso ya pasi mpe eza mpe ya mawa mpe eza esengo te kokabola ya mapasi. Est ce que okokoyebisa biso mama ntongo abande maladi, eloko nini d'abord oyo ekomi ya mama? Po tozoyoka barumeur ezobima partout là dans le monde, mais mama Mima Odia akufi mpo na souci ya bana, kozanga mbongo ya kobokola bino. C'est vrai, ça? Le vrai, moi, en fait, vérité ya liwa ya mama eyebi ka biso bana na biso. Mama asali crise mpona bana nde basalaki bango te. Déjà kendenge ezoloba na balegendi, non, eza mpona bango te. Source ya liwa ya mama, soit oyo eyebani mama na biso bana, mama abelaki te. Mama soki kobela, abota biso kanisa, soki alobi na moko te, mibale abelaki te. Asekaka na biso chaque temps, asololaka na biso. C'était un service en 6 ntango na cadette na ye banuméro ya telefone, bakomela moto telefone, message mosusu. Wana mama. Voilà, maman. Mais on ne savait pas que non, et demain dimanche, il va nous quitter. Tosepela maman na bakoko na ye. À chaque fois alobaka: "Non, Nzambe, napesi yo merci parce que opesi ngai bakoko." Na kanisa kaka trop trop jeune. L'âge de fleur. Parce que veut dire maman alembene bino te. Bakoya ba rime bato ba bato maman alembene bino azangi mbongo ya bino eza ngo. Maman alembene biso te. Maman mpe abeli te mpona koluka mbongo ya biso te. Maman soki aboti bana basi lokola aboti ya lokola soki oloni libongo soki oloni manga ye ntango alonaki alonaki ntango aloni manga fokoka nini parce que biso ozalaki benediction Mama akufi mpo na susi ya bana. Mama eza lokola likambo te. Je peux pas dire que non eza famille non. Liwa eyaka na baka na bamoma ebele abelaki nini ezalaki ka juste crise asakani biye na bana boseki na ye boswani surtout ngango todiskute likolo ya bapre 16 heures asali crise kosala asali crise wana Alobi na biso eloko moko te ke maladi boko te. Nous sommes arrivés à l'hôpital. Elle était avec sa cadette. Cadette na ye petite sœur alandi biso. Ozwa mpe mwa question. Azalaki na ye akomi na entrée ya hôpital babi ke non makili eza te atali tension non tension emata 20 21 15 akoti nino na mai mais on ne savait pas que non makili ezomela. Ekomi dimanche ya ntongo ya 5 heures. Mama soki kotika bana alingaka atika biso depuis dimanche ya 5 heures. Parce que abandaki koyoka soni mpo so moto alingaka koyoka soni très bien. Mais oyo eza le plus important mama déjà alingaki naye atika biso depuis 5 heures mais azalaki na temps ya koloba yango tokanyoka lisusu. Très bien, merci. Merci pour eza likambo ya ngonga tosola mpe na bandeko esala bien yaya les condoléances nkombo nani? Courage, courage, eza na bato bazotala biso baza na mposa bayoka bino soki nalandi bien mwana suka yeyo na Oui, la cadette yo. Ok. Eza vraiment makasi. Eza vraiment makasi. Nayebi ke mpasi eza, douleur eza ya kobungisa mama trop jeune. Eza makasi, eza makasi. Nyonso wana yaya mpasi condoléance oko rappeler bato baotala biso nkombo na yo? Dorcas. Je crois nazwi lipasa na yo aexplike biso nyonso, mais oyo ngai nalingi natuna kaka eza ya solo mama Mima Odia na famille na ye to na bandeko na ye bazalaki na rankiti ya kufa? Babandaki kosolola te. Lelo oni anopusi mpo basolola te kia baka moke. Action. Action. Condoléances. Okoki explike biso mama abelaki? Bakanga yango. Wana te bazwi kotia dimanche na ntongo ekoma mama apite kosala batransfere biso lomedika biso ndeko toke boye toyebisi bango basi soki osala plus vite, osala plus vite, tobimisi mbongo, toyebisi bango basala ye toyokasa mbongo elingi te oyo tokosaka 30 dollars ti bandeko moko bayaki oya babakisi mwa quelque chose ono bayaki otia son mais avant batia son wana ka batia po basi biso batuni aza pala aza makila te barépondre bango. Voilà, merci bandeko, tokozonga mwa. Oui dada, oui dada, oui dada. Mwana mwasi ake na eleki molai na nini wana eza kota ekota mpo oza mosika mposa pene libulu ezala bonga e pardon bofilme nga te pardon. Kasi yo vu ovandi kote moto olela okota tame kutu yo longwa nde wana. Yo filme nde bango. Yaya nde ovandi wana okota kaka batame kutu yo déplace tofilme nde bango, bango nde biso toyebi, biso toyebi motu moko te, toyebi nde bana, c'est tout. Ma bango banosala mosala biso tosala biso kutu moto moko aza kuna tina kwani. Yaya bima kasi wana omona. Eh, bongo botongo deba poani. Ya chérie te. Filme no kaka te yaya. Sengi ye ya boyi yango nayebisi adeplace na ye. Naboyi bozwa bango ba image. Kene kene mopanzi. Mopanzi kwani. Yaya. Okenda mopanzi na makasi yo 25 awa. Esili te yaya. Abe abe longwa wana yo moto 25 awa. Osala ba promo na nini. Esili te mwa mobali te mwa mobali yaya esili bapekisa yo te. Eloko nini ya obeta eza wana? Esili yo pesa mpe moto te boma boma te boma esili. Esili te yaya ntango oloba bongo mpenza moto esili. Nga mpe bafilme ngai ya mosala asala yango bafilme nga kaka. Yo matanga no ya mosonga na ya na ngai te ya mima nde na ye mpo kamaradi na nga. Bafongola te papa. Toyokana, toyokana nanu te, toyokana. Mpona bapesi autorisation bafongola te, bokoki bakanga foto te. Et puis ntango ozoloba ndenge wana, ntango bakofongola awa, bobanda kokwea likolo ya cercueil, baneli bani. Tya bango mopanzi, bazala na nsima bango nyonso. Kanga ba image, kanga image. Madame, kata kata bimaka na bato tokata image mpo bafongola kofilme mpe te babi kata. Kata telefone, kata telefone. YouTube mpe elongi ya mowei kozwaka te, ezalaka déconseillé, donc tokozwa elongi ya mowei. Ezala calme, ezala eloko ya cercueil yango baboya kofungola te. Toyokana, nalingi mobulu te, nalingi makambo alala. Papa na ekota te na chaîne na ngai, elongi na mima so ekota YouTube akati nga mbongo. Kamera, longola kamera na elongi ya mima, nakozwa yango te. Photographe, oyotala na yo, nga naozwa yo. Désordre te. Papa, omoni kutu oyo nakokota te, nakokotisa te. Okangela ngai te, okangela mwani. Discipline, non? Okangela nde ngai te, j'ai une fois nga bakangela ngai, bakangela mwani. Yo so oyebi bima ndenge. Ata ekotaka amanga moto banduki ya. Bon, soki oza soda, gere yango peti. Soki oza soda, gere yango. Soki o gere yango oza moto émotion mabe. Papa, majorité yango, soki oza soda, ezalaki kuna nde basimbi biso. Wala biso trafic te, tanto banofa na mino mpe tonomona bino te, voyelanga trafic te, nana tazwa yango te. Nga na posa bilonga bana esila takangela pwani, nga na mwasi na ye. Yango banoboya. Te, bakita te. Tika ye, tika ye, esali bien te. Tika ye, tika ye, tika ye. Tika ye, asilisa posa na ye. Asilisa yango. Tika ye. Président, président Tchabo. Tozalaki papa na mama azalaki na age tozalaki tata te na mama te. Bozwa kimia, bozwa kimia. Ah, mima, mama, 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 mama alobelaka ata bana eloko mama. Bafele bazalaka bengi. Te kobanga te. Natambola na mama nanga chaque jour mama toswanaka tosalaka mama te mafotokopi nanga mwananga nabotimi na mingi te kaka misato mama mazaka moko te napesi biso pasi mama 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 apesi wali ezate. Imana ofime bebe na yo. Imana tala te na elongi na yo. Ima tokenda reportage biso nyonso. Ima komedi akufi tokei alele na tour na yo. Ah, Mima, Mima, Mima lele tour na yo. Na motema pasi mima te mpenza lotu ya mima odia odia imopesi pasi ozosali babotali bana te mami bana baza mike. Ah, mima ozosali pasi ya bana te odia bana ya mike odia bana ba mike. C'est bon, c'est bon. C'est bon. C'est bon. C'est bon. C'est bon. Popi, Popi, c'est bon, c'est bon. C'est bon, écoute. Biba, nanani. Popi, Popi, c'est bon, c'est bon. Yaka, yaka, chérie, yaka. Yaka, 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 mwana, yaka. Yaka, yaka, yaka. Mais Popi. C'est bon. Eh, c'est bon. C'est bon. Eh. Ça, c'est que bana, biso tosuka nde ekoki. Ok, tika bango batomona babime susi. Mama, baninga na esengo na bamama bana tozangi mama mpona mobela. Merci beaucoup. Président Pascal. Kuna bopusa te botelema. Lokumu ezonga epai na Nzambe, parce que Nzambe nde azali maître ya temps mpe ya circonstance. Lelo tokutani na kati na esika oyo parce que ndeko na biso, mama na biso, boko na biso, yaya na biso, leki na biso atiki biso. Yango makomi elobi na biso na circonstance nyonso esengeli kopambola Nzambe. Amen papa. Nzambe wana nde apesaka, Nzambe wana nde azwaka. Yango makanisi na biso nyonso na kati na prière tozali kozongisa lokumu epai na Nzambe. Digne, digne. Le jusque tu es digne, digne, digne. La terre dit que tu es digne. Digne, digne. Les cieux disent que tu es digne. Digne, digne. La terre dit que tu es digne. Digne, digne. Le ciel dit que tu es digne. Digne, digne. La terre dit que tu es digne. Digne, digne. Le ciel dit que tu es digne. Digne, digne. La terre dit que tu es digne. Yoza Nzambe, likolo elobi yoza Nzambe, yoza Nzambe, mabele elobi yoza Nzambe. Yoza Nzambe, likolo elobi yoza Nzambe, yoza Nzambe, mabele elobi yoza Nzambe. Yoza Nzambe, likolo elobi Yoza Nzambe, yoza Nzambe, mabele elobi yoza Nzambe, yoza Nzambe, likolo elobi yoza Nzambe, yoza Nzambe, mabele elobi yoza Nzambe. Yawe topamboli yo. Liloba na yo ekokisami na bomoi ya mwana na yo mami. Amen. Yo olobi, yo nde opesaka, yo nde ozwaka. Toyebi ete Nkolo mikolo na ye na se na mokili oyo ezalaki mikolo ya kotanga. Ntango asilisi misio na ye na se na mokili oyo, yo osepeli kozwa ye. Yango tika ete Nkolo molema na ye, molimo na ye epema na kati na kimia. Totiki nyonso na kati na maboko no papa. Toyebi ete Nkolo le véritable consolateur ezali obele yo. Nayebi bato bakoki kokritike, bato bakoki koloba, me biso toyebi ete Nkolo lokumu ezongo obele epa na yo. Amen. Konsole libota oyo ezoki, parce que yo olobi yo nde ozokisaka mpe yo nde oyebaka kobande lisusu ple bande ple ya libota oyo parce que tobungisi être cher. Tika ete Nkolo ozali papa baorphelin, oyeba kosoutenir bana oyo, oyeba kobatela bana oyo esika nyonso ya molili ekoki kokota na kati na libota oyo ezwa nzela te. Ete Nkolo topamboli yo, totiki mpe nzela na biso bozongi na kati na maboko na yo. Ndenge oyaki na biso, zonga na biso. Amen. Makambo nyonso eleka na kimia, yango topamboli yo biso nyonso. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Okay. Awa likambo ya lino. Eh, papa, ata yo moko ndeka suka boye ata yo moko. Biso tozongisi lokumu epai na Nzambe, lokola Nzambe nde azwi ye, lokumu ezonga epai na Nzambe. Bafleur oyo babwakaka na kati ezali oyo naturel, baartificiel te. Soki fleur ezali, bobwaki, babwaki mabele, kozonga. D'abord il faut famille banda biso bamina ye tosilisa. Esi esili nango bato oyo. Artificiel te, naturel. Pesa bango ndambu ndambu ya FBI. Naboyi bilobaloba. Nga naza moko ya mwana oyo alali na se awa. Papa pona papa nga nayeya mpo na makambo mpo azalaki camarade na nga tonosani mosala moko kasi wi soki mpo na bongo te na oya na ngai te papa na ye mpo azalaki camarade na ngai tonyokwami na ye. Toperdre elema, toperdre motu monene oyo mpasi prese eyoka. C'est bon. Bino bota mwana bino, biso mpe totala elema azalaki. Wapi bandeko? Wapi bandeko? Kema, quoi ça? Babima déjà, babima. Babima. Kebana, kebana na bwaka na. Président viva te viva pasi pasi. Ah bino biso okende oza reportage batanga bato lelo nga na osala ya yo. Ah non, ah non. Ebandela makambo, je crois tozalaki na morte, batiaka ya mopanzi mopanzi mpe tokomi na.